Bonsoir, shalom la grande famille en Jésus-Christ. Que Dieu vous bénisse abondamment. Et que Dieu vous bénisse en présence de Nzambe. Et zali grâce, topé ngolu o Nzambe sali biso vraiment. Okuta na susu na moment na biso ya prière. Mingi ba bimaki, mingi ba tambolaki, mingi ba kendaki misala, mingi ba kendaki pe ba classe, basi kozonga banda kute. Misu batikale ba hôpital misusu baki otsa bango ba morgue misu ba sali ba accident ba nzela misusu ba lelo o ba lekane ba mort subit mais soki ngana yo tobele mi to kutani misusu na tsango oyo pona kolukelongi na Nzambe ezali vraiment grâce tope opportunité o Nzambe sali ngana yo bien-aimé yango wana bisike zwa mio toye bisa Nzambe merci na pokwa lelo. Toi, sans zambé, merci na kimi wa pesi biso. Toi, sans zambé, merci lolenge ete mawana e peza kati na biso. Lolenge e lisusu ete molimo na e eza kokonza kati na biso. To bonde na kombo na Yesu Kristo. Yahweh, Père de gloire, na pesi yo merci na pokwa lelo. Na pesi yo merci lolengo bateli biso, Seigneur. Na pesi yo merci na kimi wa pesi biso. Na pesi yo merci na grâce o sala biso. Na pesi yo merci malgré ko lela malgré mi pepe malgré mi nyoko malgré ma difficulté Seigneur yo tiki biso te yo bateli biso kaka yango ete na tondi kombo na yo yango ete na pesi yo merci lisusu na ko basusu yawe robi ete carte miséricorde durant toujours Seigneur tika ete mawana yo ezala sama likona mo ina biso mawana ezala sama likona ndeko o azola ndanga na tsango oyo. Di corona ngamo ko moto oyo na ko bimisa maloba lokola dispensateur na poko alelo Seigneur. Tikati mawana yo ezala tsama. Mawana yo likola monoko oyo. Mawana yo likola miso na ngai, likola maboko na ngai. Mawana ope likola peuple o bazola ndanga na tsango o Seigneur. O Yesu Kristo, tikai suma kilano iba ko sokola via moko na moko kolongola ba printa mabe ba semence ya diable kati na biso Seigneur. Makilana iba ko petola. Eba ko sokola na kombo na Yesu Mesia papa tikete esali mabongo papa tikete ki soit ainsi na kombo na Jésus Christ de Nazareth tikali susu yawe molimo na esantu e kamba biso molimo santu Seigneur eza sama na pokwa lelo eza possession e bana debi etambu sa biso ki na suka service au Seigneur lobe la biso esa makati na biso tikete o simba mitima moko na moko o pesa moko na moko oyo Azoluka, Musala, Mwana, Libala, récite yo pesa yawe, na kombo na Yesu, tikati esale mabongo, reçois l'honneur et la gloire, ozali Nzambe, yango lokwa libota moko, oto sangai na présence na yo, tolobi susu, merci Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Amen, amen. Papa, mama, ndeko mobali tope ndeko mwasi, yaya tope leki, et na pesi bien sous shalom nzamba pambola bino lolenge bo se disposer kolanda un simple instrument à Yesu Christo yango wana bozali sous vraiment le bienvenu na kati ya service oyo et c'est votre humble serviteur le frère Paul Bwakasa missionnaire en Jésus-Christ et moto o nzamba pesi et kate lito pa pesi ma coquille au Kamba ministère de la repentance Hébreux 12 14 vraiment merci ce que vous avez qui pété na ngana tambu sa banani na ngana lobela banani donc merci pour la présence na bino pour vos abato moko ya motuya ya makasi liboso ya Nzambe pe liboso na nga moto oyo na zo tambu sa to pe na zo Kamba bino vraiment merci pour la présence na bino merci les sous na ko patienter ti na 14e partie oyo mingi ba lembi mingi ba baye na bango mingi ba tiki na obonde la mais merci pour la persévérance na yo merci pour la patience merci pour la motema wana ya komikitisa que Dieu vous bénisse abondamment comme d'habitude zwa kaina biki na yo simba poto obonde la mais avant to obonde la quand même faut te ba pourquoi to obonde la nde yango wana to na thème oyo to zwa ki thème ezalié te. Voici le miracle qui accompagneront ceux qui auront crié à mon nom.
Thème wana et simba mi na livre ya Marc chapitre 16 les versets 16-18. On les a thème na biso de base au pesa verset na biso de base. Donc nde yango wana to banda ki yango depuis premier jour kino mokola lelo oyo de to tambola cela va partie o nzamba o talisa biso ya kolobela na kati ya séminaire ya losambo Zambe ya koyembela nzamba maombi. Que Dieu vous bénisse. Vraiment, sans plus tarder, comment d'abord soutenir toi comment si j'ai pas quoi les lo, si j'ai pas quoi les alliés étaient rap, na Jézabel. Comment la rap, au tenu virgule na yo, au commis Jézabel. Rap ou les autres commandements, R A H A B. Alors, Jézabel peso comme manango kandengo zo ki la wana Jézabel. Donc G E Z A B E L. Donc yango thème a pokwa lelo. Sous thème a pokwa lelo. Oyo ko pesa biso compréhension en ko bondela. Bien-aimé, tamo na lobeli rab. Rab azali mwana mwasi oyo tope mama oyo. Ba eba kie ete, na kati ya vila Jericho, loko la mwasi ya ndumba. Loko la mwasi oya sala ragi ndumba, po ezala ki monsala sala ragi mwana, rekoni na titre wana. Rekoni na titre wana. Donc na vila oya vandaka, ba eba kie ke mama wana, asala rane ki ndumba. Ndeko wana mwasi, asala rane ki ndumba. Ale saraba yena kati ya ki ndumba, ale saraba ndeko yena kati ya ki ndumba, donc il vit moi si on ande au sala ya ngone za ki musala na e privé pe personnel. Alors, esa na eloko moko o e touché o nzamba simbinga pona lobelo na kati ya vie ya moi si oyo. Po e ko peso na ele ninya ko bondela. Bien-aimé, d'abord na connaissance na biso tango o ba toile lelo ba chrétien lelo. D'abord comment na kara vie ya moi so rab. Donc a mérité te tope a bongi te. Na otambo na mtu abenga mi chrétienne tope pembeni ya mosali moko ya nzambe. Po to ebi réalité vie alelo, soki mtu abi ka za ndumba, soki wa ndumba wa tele na balabala wana. Nana ko linga va na mtu abongo. Na ko linga za naye, omwesa la ka batu ya ndenge mo na ye. Mais yo kasi ko bien aimé. Esa na loko moko sepeli singa makasi. Esa na loko moko touche nga makasi na kati ya moi siorable la prostituée. Bien aimé, cette femme a coûté à qui une opportunité moko na vie na ye. Bien aimé, et ça là qui na peuple Israël. Et c'est là qui na bango fo akota na kati ya ville à Jéricho. Papa lukaba ba soit possession en ville wana. Mais moya ko kota ezala kité. Pour mir à Jéricho et le kana ki tellement moulaï. Et puis bazala ki na machine monte ko kwesa mirwana. Donc il faut ko taka na nzela porte pour réussir ko bunda to ko boto la ville à Jéricho wana. Alors moya ko kota pe ezala kité. Et ko se passé que l'homme de Dieu Josué, chef à armée, chef mapinga ya bana Israël, aye ko zwa batumi balé, atindi bango ba kende ko espionner na kati ya village ya Jéricho. Bien maintenant ba komi kuna bazaki na bisika ya kovanda te. Bazaki na bisika kolala te. Et puis bazaki même poursuivi. Alors, tango ba suspecté bango, ni ne se passa ki na kati ya village Jéricho. Tango bazo kima, balukesika ko batama, mwasi o na kombo ya rab, mwasi ya ndumba. Yenda zwa ki batu wana mibale, abomba ki bango na ndaku. Bien aimé, na comprendre action moko mwasi a sali. Donc bolamu po muto sala ka bolamu et sengite fasa la ka non chrétien, la première des choses nan wana po muto sala mutu bolamu pa yen pa sala ka bolamu mutu pa ki sa sala ka mutu a sala a ko sala pe mutu ba bien a ko sunga pe mutu. Alors bien aimé, na batu wana mibale ba satandaka teke un jour
ke mwasi andumba ndako bomba bona kati ndaku na ye nako lia na bango nako la na bango et puis so ina comprendre mwasi wana defanda ki bango po na ta wana na kati ya Jericho donc tout est corps étranger azala ki bien surveillé po bebe ke azala ki liboso bitumba mais mwasi wana ndumba a risqué ki Yako bomba batu omi balé baza en insolente na yete batu amboka na yete tala risque o mwasi wana andima iko mema bien aimé tango bakoti na kati ya ville basisi eloko esengi basala bazongi bapesi rapport e pa chef na bango tokenda ki tomoni ville ezabu chef alobi ok pas de problème sikoyo ni ne se passé kuna Tonto komari kuna bandai ko lukisa biso, babo ma biso, bandai ko file biso, men sa ki na mwa si mako, ba precise bien. So tangi na livre ya Josué, tanga na livre ya Josué chapitre 6, le verset 1er, tozui 17, na le verset 25, to tanga mwa la kombo na esupo, et pe sa mpe compréhension na fwa zon on continue awa. Totangi makomi na nzambe na kombo na Yesu Mesia. Na lobi livre ya Josué, na lobi Josué. Livre ya Josué, chapitre 6. Yo fo ba na le verset 1er ti na 25, mais ato otanga 17 na 25. Totangi na kombo na Yesu. La ville sera dévouée à l'Éternel par interdit. Elle est tout ce qui se trouve. Mais on laissera la vie arabe, la prostituée et à tous ceux qui seront avec elle dans la maison. Parce qu'elle a caché le messager que nous avions envoyé. Token à 25e verset. Josué laissa la vie arabe, la prostituée, à la maison de son père et à tous ceux qui lui appartenaient. Elle habitait au milieu d'Israël jusqu'à ce jour parce qu'elle avait caché le messager que Josué avait envoyé pour explorer Jéricho. Bien-aimé, Bolamu oyo mwasi ya ndumba sala ki. Bien aimé botika ko jija batu mususu na vie. Surtout biso ba chrétien, mo Christo. Botika ko sambisa batu mususu na vie. Botika ko jija batu mususu na vie obo ebite. Pourquoi ana kati ya vie wana? Pourquoi azole kana nzela wana? Botika ko sambisa batu mususu. Batu mususu baza wana baza ba pon o nzamba tia bango na vie pona basali na ye quelque part pona mosali ne mawo boya ko le kanzela mais atie moi si mo ndumba atie moi si mo ana vie ya mabe mais a préparer à moi si wana pona pasteur mo boye pona prophète mo boye bien-aimé dans le Seigneur cette femme là A bomba ki ba mesaje mi balé. Ya Josué. Donc bazala ki poursuivi si je comprends bien. Nde yango batela ki a bomba ki bango. Alors, ya sala ki akta ko batre. Donc ya ko protege vie ya batu wana. Na ko lia, na ko lala na bango. Bien aimé, vous savez, na pokwa lelo, ozo bonde la, par rapport a bola mwango salara moutou. Il faut eganga. Oyebi sanzamba kaniso po na yango. Poza mutu mote okoki ko elatine ma dimension ya boy. Ah nzambe tala fina ngande komite. Yebi sanzambe. Mokolo moko na salaka bolamu moko. Mokolo moko na sungaka mokolo moko na salaka loko moko ya boy. Tali sanzambe bien aimé. Rab kutu mwasi ya ndumba ayebi nzambe tayebi Yesu te. Abombi ah te c'est profond. Donc je comprends que Nzambe sora linga pambola mutu, a otan ate sora sa païen. A otan ate sora sa même chrétien. Non.
Zamba pambolaka asala la grâce na oya lingeli. Po ayebi mokonini via mutwane ozonga na nzela. Yo ebite nga pe na ebite. Bien-aimé babike bolamu ya rab. Ya rab. Esala ki ete ndaku na bango mobimba. Papa, mama, bandeko na ye. Nyon son oya bango, ba bien na bango, et simba marate mokolo wana. Bien aimé, son zamba ou bunde la ba na yo, a ou bunde la libota na yo, yate po ebi ou bonde la makasi, yate po no jenaka, mais sa po na bolamo sa la e pa batu. Et a po na bolamo sa la e pa batu, a ou sa kalite a batu oyo, ba le kabasa la nzambe te. Et à qualité de tout oyo, soit à côté de mon sang, lingane fiske, atambongo na liya, ate lamba la tisaye. Donc, à ça, le cas de l'homme aura bien ce qui sa mon saluana. Pour oyebite, tant au salaire acte, mon sang zamba talabi, et moto aye bingate. Et, à foute lingandaku, moto aye bingate. Et, à son belina veste. Moto ye bingate e asombeli nga mutuka siko tango sa yoka bongo e pa un vrai serviteur de Dieu na kalita mosala nzambe webi nyongoli de kuti si nzambe webi loko nyo sa na motema na e loko touché na mikuwa nde loko se pasaki je suis habité to simba mwa sio tena libota ni mobimba bien aimé massacre salama ki ya makasi na biso ke ba baby sa vie la ville à Jéricho. Koba na mukolo tina mwana bebe. Na bomengo na bango nyonso. Me batika ganda kwa rabu. Na ba papa. Na ba ndekone nyonso. Bien eme tika. Ifo nzamba pambo la bana yo. Ifo nzamba kota likambwa vina yo. Po na bola mmoko salaka. O salaka. O kota kamoro boye. Yakala. Nde yango fo nzamba sala. To bonde la. O kompwa di masya pouyer a lelo. An a zo yon nan moutou nyon so. O a zo landanga na tango oyo. Natali te so rosa na vie spirituelle li ko. To pe na se Natali a wodan te. Na o tali so par rapport a bienfait moko salaka. Par rapport a bo lamou moko salaka. Yon mousso ba koman se fe ti. Ba payen ba o prospere makasi. Ba payen ba o tonga ba imeble. Ba payen ba o soma ba vion. Bien aimé. Paske ba yebi se karo kaba. Baby secret à Kosunga. Bien aimé, dans le ministère où nous allons, vous avez combien de païens sont en prison? Si dans la prison, combien de païens sont en prison? Moutaye bingata kabelinge loko. Moutaye bingata sombelinge loko. Aye bi paye sous Christ te. Mais Nathalie via moutouana, a te a bien. Ane bien. Na kati ya vie normale na sous les années bien, année va bien. Ah bien. Pourquoi? Ayebi. Po mokolo bango la motema, awasana musala makasa osala te. Po asala da bolamu. Elo estikale kara akota siko na nzela wana. Donc pourquoi on asuna musala makasa osala te? Ayi, c'est profond. Nana mingi oloba metin zo boma. Ah bien aimé nzama pambola bino. Nzama pambola bino. Il faut comprendre que la réussite d'un homme dépend de Dieu. Pour nous toi réussir na vie, pour nous toi mata na vie. Non, elle a prié en entier. Elle va jamais nous salater. Et ça ne nzambe ne. Aota la temps. Aota la moment. Azo pambola yo pour mutu moro le kanzela na yo. Azo peso musala wana. Azo fongola musala ozo luka wana. Azo matyo na promotion. Alinga peso mbongo ozo luka wana. Alinga peso libalo ozo luka wana. Po ebi keza na motone moko fale kananzela na yo wana. Donc yo fo sunga mutu wana. Tan zambe nzamba za. Na ba nzamba nzamba entere. Nzamba sale alo mo pambate. Tala. Na osaka maloba. Na zo deklare likola vina yo. Yo moto nyonso. Oh na liya eloko na yo. Tope na liya pete. Yo moto nyonso. Oh ndima ko sombe la nga elamba. Ata ngate, ata mosala nzambe nyonso yo ndima ko sa, osa ele bolamu.
o latisaye, o futele ndaku. Mosala nzambe nyonso na vie na yo, oyo salela ebola mutala. Na zoe biso na pokwa lelo. Eloko nyonso yo zo luka, eloko nyonso yo zo komplike yo tala. Ozo recevoir yango na kombo na Yesu Mesia. C'est profond. C'est profond. Ata moto aliboma et pas nzamba za konté. Nzamba na calcul na ye. E bon yo lobani. Ata ki zengi o tanga soyi, nzamba za na plan po na ye. Ata muto yo moni ndumba, ana tina morote, otali asili, nzamba na calcul po na ye, ana plan po na ye. Sokutu nyama nyama, nzamba za ki na plan po na ye, e bon yo mutu. Bien aimé ami balé. Et ça si qu'on a ah si quoi ezali qualité à moi si oyo. Moi si a ndumba o bakangaki. Na livre ya Luc. Le chapitre 7, le verset 37 à 44. Bien aimé moi si a ndumba a salaki nini. Amoni Yesu avandi na kati ya ndako ya Simon. Moi si wana ndumba kei. A sombi parfait ya chair ya talo tala bien aimé ba yip tali pamboli ba botola ka yango li pamboli so moni yango ba botola ka batika yango boete tala bien aimé na peut témoignage moko na kuta na mama wa na vina mama wana lapisa ngai mama wana makambo asalanga na vina lapa na bite sana ba chrétienne asalanga biloko moko mama wana te. Donc après ça nga tante. Donc azo rache nyonso. Nabi et puis nzamba tika répéter ma bonne kauka. Tala niveau. Non tel so que comment est-ce que biloko o ezara na onte biloko non ote il faut geno que ne bete biloko ezan naturel. Donc ndenge nzamba sala yango la Bible dit ceci non la main qui donne c'est la main qui reçoit non c'est pas ça. Le boko e pesaka yango ne zwa kapé. Le boku elonaka yango pe bukaka. Soko lo nito obuka nini? Obuka nini? Et ça normal est simple. Basenga te yé moye ba kendo san soka barate pe ozwara na opete. Et ça nango bongo nzamo et ça ndenga mondza sa mokina eti. Hein? Yé bisanga na désert, grain et le reset lo ne lo te botandeni. Et simba te? Bien-aimé moi na moi si oyo mama oyo nde kwa moi si oyo tala n'est pas ba juif hein et za so ya mimo paya il faut niquer ma koloso nika maboko aussi moi et suis opangusiye o pese mafuta pakoli nde wana oyambi mutu bien na tamba juif l'air wana mais ce que tango Yesu Christo a kota ki nanda kwa Simon bien aimé tika na ebisayo ba sala ki geste wana ti ba bande ko sola ba vandi tango moi si wana ye. Bien aimé, Bible l'obéité. Mwana mwasi wana tangi sa pinzoli na ye. A tangi sa pinzoli na ye na makola Yesu. Bien aimé, na ebite mokolo wana. So yi mwasi wana tangi sa ki pinzoli kobe de litre. Po mwana miso mwana mwasi wana. E nika makola Yesu. E sokola makola Yesu. E pia ola luka, aluka ninyo wabe nga ngoni na bosa ni kombo nango. E sui. Ole aluka e sui. Et la mbaro pangusa makola mutu. Azo suki ne ya mutu. Yangwa pangusa makona Yesu. Et suki wana te. Azo yi parfait soki ya 1 million. Soki parfait ya 2 million. Wana to yebite. A pompe na makola Yesu. Bien aimé. Ba disciple. Ba oka posa mouteme pasuka. Ba oka posa mouteme panzana. Bien aimé. Lorsque parfait wana ezala ki cher. Parfait wana ezala ki coûtant. Parfait wana selon ba disciple. Parfait wana était kamara cher. Donc ceux qui ba teka ki yango balinga ki ba sungata quantité ba pauvre ebele. Pour parfait wana ba continuer ba salela ka yango. Ba ronde ba salela ka yango ba député ba président mais moi si wana zu parfait ya bongo ki ko pomper na makola Yesu. Alors bongo ba regreta ki Yesu alobi ete, tala, na koti na ndako na bino,
boyamba kinga boyete moto mota pansaka sokolanga makolo to apangusanga makolo to apompenga parfum naze pa na bino, c'est à dire que batu mususu pe ako tambo na lipamboli mais azwe batende nya ko simba yango tala mutu musu aza pembe nyo aza kanala lipamboli na yo. Mais yo tellement ça na connaissance ito zwe baté mais mutu mosu le kantala bi mutu osogi na sale loko boy na ko benefice lo na sima mutu o ndelo mo sa na salaki mokolo wana mwasi wana ganya ki vie mokolo wana mwasi wana atika na histoire ya bible et puis atika na histoire ba israélite tile lo ndenge yo solo baki nyonso bokolo baka bokanisa pe mwasi wana. Bien aimé, c'est profond, c'est profond, c'est profond. Na la sali commerce, na commerce to lobare te mon to lobare etie, l'argent appelle l'argent. Mbongo ebengaka mbongo. Ezalaka mbongo. Donc tango mto teka, oya zana ngonde go bendela e mbongo azoluka. Mbongo oyate so kazana elorote. Donc il faut zana na moi quelque chose pour ebenda mbongo mususu. Okoma, osokoma, teto bonde la, lofo bonde la. Mwa siwana luka ki lipamboli, atala ki ba mbinga mibali te, atala ki ba disipe to bite, ngana okota. Mokolo wana, ye mwa si andumba, nyonso ya ye. Ezala ki change, ezala ki pardonne. Bien aimé, tikana ebisa yo, makamso zela te ba tinda yo, il faut conscience nyo sala. Et surtout, tant que vous avez comme il ne faut pas lâcher. Lucan Zambé na forme nyonso. Lucan Zambé na forme nyonso. Naibi sarapep, naibi sarabana tant que vous en habitez là. Ou ebi prière oyo, tant que vous avez un problème, na zo bon de la peau na yo. An Zambé, kanisa mama oyo, asombe la nga li papa. Kanisa mama oyo ala tsange lamba atangate atango sali moko tango komi na problème papa bondela po na ngai atalite mama o akolela te akoko mabwete po ona za oyo moto na sali loza nzela mama oti ozomona ba prière wana epesaka même bosa nzambe epesaka po nzamba ko esa bendele te troisième des choses. Ana komi na mwasi sikoyo oyo bakanga ki e offragant de lit. So zina livre à Jean chapitre 8 le verset 3. Na lo bango mwa nokinoki hein po na monite ke po to twa tan bonde la. Ben me mwasi oyo pe na kwena ye bakanga ki e offragant de lit. Na mobala batu. Ba yene pa Yesu Kristo po ba pinir ye. Po azwa etumbu na ye. Bien aimé, mais moi si wana mokili e rejete ye, mokili e bengani ye, mokili e bwaki ye, ba ozela ete ba mona shit na ye. Mais tant que bakene liboso a Yesu, na place ba mona shit na ye, ayeko zwa vie. Ayeko zwa vie. Bien aimé, malheur musoro komela yo, mais apo na elevation na yo. Malheur nous sera comme la yo, mais et pour nous une élévation na yo. Bien aimé, au quoi la preuve mon bon avis au bip, nan atinda nga na sa elo kwa boyo. Au regretter ma kasi men, nzoka nde problème wana ezali mutuka, ezali avion, ou e memion na bisike senga ki o simba bilaka na yo. Pointe etanga maka mokolo wana, il faut bakanga mwasi na mobala batu. Et puis en action. Et puis tant que n'est pas Yesu Christo, à qui que soit si qu'on vit oyo, à Zalagi na moté. Malobanzande l'ennio wapi. Hey. Batumusun zambasala ou bangoloa boye. Te, il faut nan l'obapo bonde la bien. Atat bi min te rebonde la. Mais il faut comprendre on a solo apo bonde la bien. Bien aimé, batumusun ba kwe la problème. A ti mambo na moutou. Abi eh vinange baby vinange sukite vie sukite. Ça m'a dit pourquoi andimi okuela makambo wana okueli wana. Tala, parfois le malheur est aussi bon.
Parfois, ma bé, comme ma rappelle qui toko, et bien côté. Ma bé, moussou, y'a raté pour ma moutou. Mais y'a raté pour changer de vie à moutou. C'est prophétique. Vous comprenez, d'abord? Malheur aux okouta nango wana. Difficulté wana. Et y'a été pour ma yo. Mais y'a été. Ya. Et y'a été pour aimer ma yo na haute dimension. Pour baquer na moi si on pour lapider pour pas bomber na ma banga mais bon c'est la mort ya souka ya Yesu Christo lorsque mokolo wana cette femme là azaki liboso la vie éternelle ya yosomona okwei osomona obungisi osomona bazoyi bayo osomona ke osuba dossier ba tebele wemite biskanya ko bandela tikana ibisa yo kaka na kati ba difficulté wana kaka na kati ba problème wana ndenza bazo peso solution ya makambo za nango wana maloba ozozo na poko alelo yango za clé ya vie na yo yango za clé ya vie na yo soko ndimi maloba obisike zo miyo Abed, pesa amen, moko makasi. Ganga amen, moko makasi. Yebi sanza mbengana ndimi angona vina ngayi. Amen, yesale mabongo. To continue. Nous allons prier. Zala prebisi kezo amyo, tozo matra dimasyon moko makasi lelo. Par la grâce de Dieu. Alors bien aimé, tozo ko bakaka. To bonde la, attendre fils que 20 minutes. Oyebi nef sarabino à chaque fois, maloba na nzambe tango ekoti yo bien. Na personne ngi bonde la. Il fait que ekoti yo comprendre ondimi ozuir un pont celo ko bande ko luka. Bien-aimé, nota sabino ka masola basi andumba lelo. Pour moi si andumba zo représenter mutuma ko mobali moko pe mama moko na poko lelo. Na banaki na rab na kitina Moi si oyo atangisaki pinzoli na makolo na Yesu puis a pompé sous parfum à talo et puis na pesi troisième catégorie à moi si oyo bakanaki na mbala batu au fragrant deli hey bien-aimé c'est très important oyo makambu oyo quatrième moi si Ana koti siko epa maman Martha. Marthe. Maman Marthe oya Bible. Boye biet. Na kati ya livre Luc chapitre 10. Le verset 38. Tina 42. Tango comprendre ango. Marthe zalaki ndeko topi na koba ya Marie. Alors que. Bazalaki na faveur ya ko recevoir Yesu Christ epa na bango. Po Yesu pa lingaki bango. Le coup là-bas, bien aimé sœur. Pour ne konabango Lazaro, azalaki camarade à Yesu Christo. Moto atangisa Yesu Pinzoli. Bien aimé, awana sepenye loro mona katiwana. Yoka révélation yo. Bien aimé, Marthe mtayamba ki Yesu nandaku. Yo mambe se passe, hein? Ye mtayambi Yesu nandaku. Apese kiti avandi. Bien aimé, ayambi Yesu, mais atiki Yesu na kiti avandaki, aki osa msane mususu. Vous comprenez? Donc, ayambi mupaya, atiki mupaya na kiti, aki osa mamana avandaki osala. Alors, tango ndekona mwasi abimi, akuti ya Yesu de, avandi pemi na Yesu. Babandi ko sola. Abandi ko yoka maloba na nzambe, alors que Marthe azwa kitana ye, pona ba fer na ye pona rolamba na ye pona msana ndaku mais abosani ke moto akotaki na ndaku na ye asali un homme spécial asa moto moko motue ya makasi bien aimé na comprendre parenthèse bon na bisika wana esa na batu ebele lo oyo aibi ke o asa pasteur aibi ke o asa apôtre aibi ke mutu oyo ose la nzambe na vérité awa sangise na eloko ta yebi yango na connaissance wana Mais azo saboté mon sal en Zambie wana. A occupé été, a moné kawe, mais a considéré azo moné pe sa kebe mbote. Ah, l'homme de Dieu, bonjour, boni, ya, malam, bien. Mais tant ya boye, ya ko kabola, ya ko solanaye, ya ko zwa tant, ya ko partage, ya ko zwa tant, hein?
aye ba ke nini o esengi asa na vie na ye ta wana ye ba rate ko zongo na ba sala nzambe. Alors bien-aimé, ye muta yambaki Yesu me mokolo wana le kine to pende kona mwasi azwa ki place na ye. Bien-aimé, ndeko na mwasi azwa ki tan ko kangama yako donc yako yoka nini o Yesu mena ki bona katya ndako. Alors et comme à qui un moment donné Martha bengile qui na mwasi ton de kona mwasi alors bi Marie abia Yesu au quoi c'était que Marie aya ko sunganga misala mususu awa po na osala musala nga mona ko kate Yesu apesie yano alors bi omoni par o Marie azozwa par oyo etikali et puis ko longwa kate katina ye lorsque likabo ekipo na Marthe. Mais Marthe, tu connais distraction à perdre les kabourana. Bien aimé, et ça n'a pas été belé. Où est-ce que tu as été moussou siko? Moutoisoi, ambon anaye, ambon ambongo, ambon amoussala. Mais ce comme il est au simba simba te, ambon qui s'en a pété. Donc, aïe batendenia ko gérer les pambolis, ambon qui s'en a pété. Yem ta yambi musala, yem ta zui kopa musala, yem ta zui posta musala wana. Mais, nasuka makambo, mutuka ye sikoyo, a zui place wana, et puis a zui mongo koleka, ou esenga ki yazwa. Ta mambwanzambe zalaka prophétique. Mambwanzambe zalaka mamba prophétique. Hein? Yango foye bake, prophétie ya malamu, masakoli ya malamu. C'est dans la parole de Dieu. C'est dans la parole de Dieu. Ne mutula mutaza ko se retrouver na tango oyo. Muso habité. Likambo frère Paul azoloba. Likambo missionnaire azoloba. Teza likambuna ngai. Bien-aimé, Martha la lisa ki misu, mais Maria fongola ki misu. Maka musu ba la lisa misu te. Tala balali saramus tala makamususu so kutene lo mususu tala mama landa ngoti na suka tala zangi sa eta kimia tala mama ngana kutana mondimi moko na vina ngai donc na roma kimia tana nzela dans so a morning all le kanga te fo na bonde la rapo na e et puis so a morning a fo na ke kana nda kuna e so tana ke ko bonde so tana ke ne olia nanko e na bi yango mamuna sala ni nango. Zokande ayeba ki nina bandel ko sala lelo wazana Afrique te lelo wazana mboga mindele kuna otanga na ko mboga te po yo yebolingo yebaka ezana ni otanga na te mama wana lelo wazana mboka mondele na ndako na lopango na ye na lopango na ye donc ayeba ki wa bandel ko sala me ngana ayeba ki na ngati mama wana sala tu. Les gens sont bien, ils vont vivre bien. Mais tant qu'on est constant, comme maman et Zanini, ils ont l'ingang à la zoa, moi, moi, si moi, ton ami, on comprend de péter. Donc, on a commis qu'on bang à l'amour, on a dit, oh, maman, on s'en est, on s'en est, maman, on s'en est. Donc, on a dit, maman, on s'en est, la porte, elle est pas embolie, naïe. Maman, ça, qu'on y est, elle est pas embolie, ça, qu'on arrache à mon anko. Maman, on a mis la kenda poto. Batounion, ça va boire à l'eau. Te lukuta te asongi boy te akeboy asana mboka te akeboy bien aimé awaya nzambe nde kamwisa batwa mama lelo asana vie stable otali posondi matin muto azongi mbala moko mama nzambe selengia eselengi na muto azo comprendre na o azola sa miso awa bona rara boye le kana ele kane wa wa wa. Bien-aimé, Marthe m'ta yambaki, Marthe m'ta pesa ki kiti, Marthe m'ta pesa ki mai, mais Marthe a kokite roko mati na suka, a lâché, mais ou a ye na sima, a zui ou yo Marthe senga ki a zwa. Bien-aimé, batu moussou baza bongo, abandi commerce lelo, abandi commerce lelo, a tsale tabisma tse biloko na ye, mais avandi bisika wana, premier jour, deuxième jour, troisième jour, quatrième jour, cinquième jour, tina dixième jour à mon élo, t'es à tiki. Kaka tango ya abandonné, kaka moutoua yena biloko ka oye pa teka wana, a teka biska bande koteka, bien aimé. Ye premier jour, deuxième jour, ba congolais biloko nyonso. Donc ba tuba sombi biloko wana, na boule ke zaki biloko a mama wana, biloko a papa wana.
C'est prophétique, bien-aimé. C'est prophétique. Batumusus va perdre misala Nicolas Kanda, manque à patience à Siliki. Oh, non, comprendre te. Non, comprendre ma société. Te, tu n'as zambé. Zambé, so kalinga ma etamutu dimension Nicolo. Il faut aller qui sont à épreuve moroboye. Ce qu'on a épreuve dans son zole kanango, soza qui dibate, soza souplete, au perdre. Landanga yo kanga malamu. To bonde la, ata dimin to bonde la, isi fio yo kanano ona zoloba. Pona ebi na kata parole oyo. Comment est-ce que Nzamba sait la rabatou? Comment est-ce que Nzamba pambo la rabatou? Comment est-ce que Bayobazanga ma bota ba bota nan la parole oyo? Comment est-ce que Bato ba luka ma pambo ba soma pambo nan la parole oyo? Na yebi. Et je sais bien. Je sais bien. Si on se sentir moté manako miko beta yo, banda bonde la katia moté ma. Kande ngozo na be bonde la bisike, banda ko intercede na ozo yoka. Alors, pour te voir dans la carte à l'osambo, na repère si koyo, moi si oyo mususu, moi si pe andumba oyo na kombo ya Jezabel, ndeye photo lobela epe. Ye photo na carte ya livre ya 1 roi, chapitre 16, le verset 31. Bien-aimé, Jezabel a sa qualité à moi si oyo, à moi si a pamba pamba te, à moi si a la tara or, moi si a la tara bijou nan zoto, moi si a la tara robe à qualité. Jezabel a sa qui moi na roi, moi na ya roi, a sa qui moi na moi n'importe qui te boue, moi pamba pamba, a sa qui moi na mtambongo. Mais bien aimé, malgré mbongo a famille ba Jezabel, malgré mbongo na bango, malgré iska wande ko vanda, bien aimé, batu musu bazalora bazan kindoki, kindoki naturel. Donc mutu amona ke azwata ya utazo mona ta asimba ata quand même ata $1000 oyo. O musu ba simba ngo ata te musu pona simba $1. Il faut ça soki des jours pona simba yango. Mais Jezabel est pas na bango asimba mbongo na pété. Ala tarana pété. A quoi la vie a pas cité. Mais yoka, et loko nini, Eva n'aurait pas moi si yo azana kombo à Jezabel. Et loko nini, salarana, et na vie à moutou, oyo, a autant bon esprit à Jezabel. Yoka bien aimé, Jezabel, aza jara, yoka non, Jezabel, ye aloula akarabi loko e zalaka kitoko. Donc, azalaka attire na biloko ba ninga, Jezabel. Donc, ya monaka, Muninga azanelo amala mute. Sora moni yango mute me komika kutu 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 kutu. Don le kwa mote ma soso. Wana vitesse bandi. Don yepe fosuwe loko wana. Bien aimé. Ba Jezabel. Ata ba luki vindenge nini. Ata simbi combien. Suka suka. Abungi saka. Atrenye loko te. Ba kufarape ma be. Jezabel, Bakou Farbaliwa ma beba Jezabel. Le quoi la mouta, eh, banagite? Le quoi mouta, ça va qui kaboué, Bakou Farka Bongo. Bien aimé, il faut qu'on lite un esprit à Jezabel. Et ça esprit, moi, quoi, y'a quoi envie, y'a quoi loula baninga. On zambazo pesa yo zon dimate. Omouno ka moukie, ka moukie. Talanan, ouais. Eh, moro zo bilo rozanango, efface yango. Comment on moutou simple? Quand il y a des reculé, il y a des gens qui sont morts, ils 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 Moutou mousso alia foufouna ketchup. Mais Jezabel n'est pas bon à l'air à moussouindenga lingi. Moutou moussousou, à autant mouana patola ko toboka, Robin Zuluka, te po na lingi, mais po asana mondete. Mais il y a de Jezabel, a changé à Rabilama denga lingi. Alia gandenga lingi, mais eton de ekate.
amo na raya baninga kuna desabie. Bien aimé, il faut que tu aimes l'esprit à Jezabel Katina yo. Esprit wana sala ke muto avancer te na vie. Il faut qu'on lutte contre yango. Na pesi 5 critères. Si qu'on a 5 critères wana oza côté nini. Oza côté arabe, to oza côté ya moi si oyo a sopela ki to pe a pompa ki Yesu mala si atalo. To poza bisika moi so bakanga ki o fragan deli. To poza bisika ya Marthe. Tout pour ça, Bissika Jezabel. Yo moro conscience sur le bébé tango oyo. Nga na symbiote, yo moro miyebi. Nga pe na miyebi ni aza awa. Po nga pe na obonde la. Lo nga na obonde la. Bien aimé, encore 15 minutes. Nga tiko zo obonde anayo. Po na 6 nga déjà. Soro tangi na livre ya 2 Rois chapitre 9, le verset 30 à 37. O comprenne nenge via Jezabel et Sukaki. Moi na mokonzi, reine. Vine souka lokola mutu moko boye azara na famite tala ebembe ya mwana mokonzi to pe bemba reine bani amande baliye yango soki mtalingi ka via ko envier te naza lokola ye te ngaka lokola ye viwana batu asuka kana ngoma be viwana eteki sa banzoto viwana esili sa batu même valeur au vivre viwana et si ça même mon toi affection ba toi zana bango pour aligner trop en voulant trop gagner tu risques de tout perdre my beloved zo position malam to nto bonde la zo position malam zo position malam to nto bonde la zo position malam banda komita la et lo lingi nzamba sale la yo il faut ba position na yo. Si vous avez le col arabe, Zamba vous avez une position. Mais position à Béon, à Moni, et à la position à Jezabel. Pour y assurer que ma belle va tourner à Nyoso. Yenda Souka qui m'a bé. Donc, ce qu'on dit, c'est qu'on a le bénin à 4 Jezabel aux Anango. Et ça tend au téléma. Et ça tend au téléma. Yon Zamba Salion Golou. Ozo Mona, Tozo Mona, Wana. Et bon, on va Mona Rango, te Baolo Banini. Baolo Banini. Baolo Banini. Balo banini. Bien aimé, moto moko a ke rota la camarade naye, azaki millionnaire. A ke rota la camarade naye. Camarade aye a kitina ndaku naye na jet privé. Ya ya ki na Rolf, soki Rolf, soki Rolf, soki Rolf, soki Rolf wana mutuka wana. Ya ki na mutuka moya bongo. Bakute na camarade naye, bandi ko solo la. Tant que mana pesi mkonga kei, aye bisi chauffeur naye. Abinga manasa mbonte na sana loti ah master nga mai aina jets ah poni nga otamba na mutuka boye mutuka sanga tina wana ni Rolls ki Rolf bien aimé chauffeur na ibisi abine ah papa osa bien yoto sana mutuka soki ya so ki ya ba 5 quelque so combien de $1000 e bongo mutu azana ngote kaka sur place mutu moko aye. Aïe, c'est bonjour, monsieur. Aïe, c'est bonjour. Bonjour, collègue. Bonjour, camarade. Bonjour, frère. Abine, ah, monsieur. Na vie, na ngaï. Na lota moutou, ko tambo, na façon moko. Mais, tam, telo, na tambo, na okuna. A l'accès, jeep, mobe, sogi, na kongwa, Cherokee. Ah, na ibisio, millionnaire, wana, a zonga moutou sur place. Abine, on a mis fin à genazan, et l'or, abine, tam, mouton, na jeep. Ah, l'ina, koma, loko, la ngabi, ah, c'est que. Moutou gana pesa na valeur. Isa na valeur. Alors moutou antan akia kota na moutou gana e. Azaki na Cherokee na e. Anga demare bwe. Atala moutou mawa ye wana. Azo bima wana. Alobi ah. Bonjour monsieur Boni. Oh bien. Atunye ah. Oh moutou gana yuse moutou gana ngayi. Abi ah gana lembe otambo na moto e. Un enfant de sa cam et carburant. Na luka moutou kona fina na tika gozo angote pa ma koke zate. Moutou an son histoire binini. Kar a jipo nga nan finga. Abie, se ke zama pe sange loka bien ko. Moutou an moutou zo ima zo kende. Aye wo kouta na moutou a velo. Moutou a velo abina ye. Ah. Na ye satan zama pe sange ta moto. Pour na lembi ko pedaler ba mole zo vimba ngai na lembi ko pedaler na lembi ko pedaler mutamoto bi hein c'est que
moto na ngamba ezana valeur eh funa lengela yango. Ozo comprendre bien aimé. Donc vie na dimension nyonso na valeur. Vie est partout, balobaka na anglais the life is everywhere. Vie est partout. Partout. Il suffit yomoko oyeba ko s'organiser na ozo simba. Soka misu ezana na gauche na droite oko avansa kate. Tu n'avanceras pas. Bon, de la bicycle, soit mieux. Bien-aimé dans le Seigneur, ce que j'ai aimé, tant que mon tafé là, Poussani, a coûté à moi, Simon qui m'embangou. A tout n'y a aucun de wapi. Abi, ah non, aucun de m'embangou. Po, n'a raté bis. Abi, ah, n'a fait un zambé. Apesa nangata nini velo za nango po na lembi ofuta mbonga bis air nyoso na lembi ah mtapela obine ah na una zo aposo ki nanga bis po na bayepe velo ngo ebisi ebibi se ya combien tanga pesien monta bis mutu wana réagir atala obi eh kasi mbonga bis osonje ofuta ngo chaque jour bana nga baoli ani. Bana nga tonda kutonga mono ko économiser combien abi ah senga sana nga pe bien na velo na nga ye bien aimé muta makola ayimi yimi abi na limbi ko futa mbonga bis air nyoso apusa liboso gwe akuta ina vadio na velo na ye siko ya kimimbangwa akimaki mbangwa baye arate bis abi na baye vi o un sera vi o kimambongo ozo mutuka we la mutuka oda bisie ndeko ola bwenini abi na lembi. Na lembi vyoke we la mutuka. Na lembi vyoke la darbabisi. Abi, ah, yoko tu bien. Non, ne sa nzambe, pesa nga ta makolo, ko tambola. Pona kende ata msala nga ta makolo. Bien eme, tika. E pesi nga stress mbala moko, bien eme. Bien eme, bonde la bisike zwa miyo. Bien eme, nzamba o salo ka ba bien na position zana ngo wana. Bonde la panda 10 minutes oyo. Yebi sa nzambe. Yebi sans zambe, tali sans zambe, bola mouinyo sala. Yebi sans zambe, oyo ke la position no sonite. Ata olala rananda kwa manzanza. Ata olala rana kitikwala. Ata olala rananda kwa bash. Ata olala rana ghetto. Ata olala rana sima. Ata olala rana likola mal. Ata olala rana katia mal. Ata olala rana likola mesa. Ata olala rana likola toko. Ata olala rana veranda. Ata olala rana station. Bien aimé, cela ne t'empêche pas de prier, de chercher Dieu. Tali sans zambé, na position sans nango. Tala, basi nyon son dumba wana, soye ba yokara soni, me ba nga ba zwa vite. A part Jezabel, ya tambola ki nou apeka likolo, tala souka nende nga souka ki. Mais les trois autres wana, qu'est-ce qu'ils ont fait? Ba boma ki soni. Ba préféra qui attend à quatre ma benaye à ça la moi quelque chose pour injurer botter quelque chose bien bon de la bicycle zo mio n'a pas si autant olo bien nzambe wana n'a pas si autant ko bon de la ozola ndanga bicycle zo mio bon de la tali sana e pona bolamu o sala. Akanisa ta bana yo ta mwana moko abosa na yote nzamba za juste et fidèle afuta wa mtu nyoso selon mesure bongelie lobela nzamba nzoyo kayo yebisa nzambe wana il est là bonde la bien-aimé Tali sans zambé wana. Tangwe kokia ou lobe la zambé. Ou kangamote mate. Encore 7 minutes. Yebi sans zambé wana. Bien aimé. Na ebite. Bola mouni no sala.
na ebite bola munyo sala na ebite banzela o leka na vie il est temps lobela nzambe Yebi sanzambe atanga soki na mérité te bana nga ba mérité likamba li pamboli likambo élévation et ala rete force à la païen tous à la chrétien et c'est le konzamba sala ka mutu asala ka mutu donc bonheur na oya lingeli apambola mutu ya sepeli awata la motema moto musu azo bondela oluka nzambe motema pola motema mabe motema libanga Mutu mususu ajenara na ete ape makas na bonde la teme tala motema zanango ta motema zanango ta motema zanango est-ce que mon tabo mon zambo tika e ba kretien musu ba kanisa la so azo bonde le bele a jene bele ke nenza ba opambola e Évitez que les pamboli et dépendra na motema et dépendra na motema na ba bolamu ozo sala na motema ozanango les pamboli zana le roi motema les pamboli oui to bondela mais les pamboli vraiment et dépendra na motema lo lengi no sungaka lo lengi no salaka et le kwana donc esa base au pesa na na mutema ko utiliser baninga to pono chola baninga e kontaka nyonso wana raba tala ki talo ba ke basa ba étranger si ana livré bango kala atala ki wana te moi si wana pe ndumba atala ki te ke so ate ki parfait wana o tata mbongo na 7 jours tata mbongo e mwa rolia atala ki angoti aibe ke ono sala o nzamba wafuta ngai atana yebi na ngai te ya yebi ngai Moi si ma wuta na mokili Sana na biso shidima o nzamba bongoli motema na ye ayembeli lo nzambe na kata nzembo ande ko yemba bwebi nzembo na malamu eza Jehovah overdo alobi na kata nzembo wana alobi ayeba ka Yesu te mais Yesu ayeba ka yeba yeba donc parti wana et toucha motema na nga makasi Abinga na yebaka ete kuna ignorara na ngaye mais ya yebaka ngana vie na omene donc moi si wana ndumba muyibi wana muto mabena nzamba yebie na vie wana eh nzambe eh isikana ngai Kasi nina ya naye Oh Oso bonde la bien aimé Koba na bonde la Hey Bien aimé Osta la ki Osta la ma peka li kote le roi Isabelle Kita le col arabe Kita le col abas si wana ndumba Ba mi kite ki ma kona Yesu Na ye bi Yesu Yoza linde nzambe Oh Oh, na moto teo Yesu e, mayo nanga, mwele kimonene, oh, koro moko, na mona ele ongi na yo. Eh, ne reponde la bisike zwa miyo, c'est très profond. Mano papo kwa leza ki tellement fort, tellement makasi. Et le belinge belé Zambe sans le binga moto oyo na lo bakena qualité ba salo lukaka tantôt na komi na ngate pona mona bolamu na yo mais soki na ibisi yo papa kanisa ngata na bolamu kanisa ngata na ba evro na salaka pona par na yo kanisa ngata moto oyo Yahweh kanisa papa oyo ayebi na oyo te Mais ana motema osunga batu. Ana motema kotonga. Ana motema okanisa ba yabazanga. Kanisa bapa oyo. Yawe tala mama oazo bondela. Tala mama oazo bondela.
aibino yo na kati ya mozindo te meta motema za nango ya kolesa batu ya kosunga batu ya koyamba batu ya we kanisa ye kanisa ye no kanisa kirab kanisa ye seigneur Tika tende kwa za la moto, aza mokila te. Yes. Oh. Merci Jésus. Abele o, na te di Yesu. Yo za linde nzame o, koka ni solo, na moto te o Yesu e. Namona elongi na yo Bien aimé, tikala kimia bisike zomio er na biso ekoki na bonde la pona na bonde la pona yo na bonde la pona libota na yo na bonde la pona bala na yo na bonde la pona musana na yo na bonde la pona promesse aux anango na bonde la kombo na Yesu Christo Yahweh na belmi liboso na yo lokola Abraham na Isaka na ebite kaka se mwana moko na zana ye na apesela oyo mbeka na ebite soki lobi na yo zala ndenge nini zali ete peuple o pesingai papa o pesingai mama o pesingai ndeko mbali o pesingai sœur o pesingai seigneur tala nzela zoleka nango seigneur tala ba difficulté na ye seigneur tala maladi o azobikela tala souffrance o azomona tala ba problème o azozoa esenga ete fa bimisa mbongo fa sunga fa contribuer fa sala bo même akoki ezate salaire eza bloqué prime eza bloqué azoteka lokwa azoteka te seigneur nazolo ba ete na matina bango likola ngomba na binzambe so na pesi yoka bango na zaka na bango watu mususu te seigneur na komi na bango liboso na hotel pona pesa bango lokola mbeka olobi ete te na monike oza na motema malamu ozo bondela na motema moko o bondela te pona interet na moko fisiki obi te tika bango tala bele wana kuna vandi zwaye bondela ngaye Bien aimé, Bélier zali signe ete ya repesa makoki pa bato bazangaki pa bato basilaki mayele nandimete na poko lelo yo pesine de konyoso papa nyoso mama nyoso oazo landangai frère nyoso oazo yokangai sœur nyoso oazo yokangai tango ete ndimi yo kokisa o bazoluka Seigneur pa sola lola Pouete to mona loboko na yo. To mona nguya na yo. Père de gloire. Na moni bola mosela ki rab. Na moni bola mosela ki mwasi o ya ki na parfait en talo. Na moni bola mosela ki mwasi o ya ki na mbala batu. Na moni bola mosela ki mari. Oh Seigneur. Tikate bola mwana. Likola via mutu moro na poko alelo. Ela tanzoto. Na kombo na Yesu Christo. Na pesi mitindo, esale mabongo, na kati ya bavina bango. Ba mwa loboko na yo, pwete mokolo wana, toko tato na kombo na yo, toko aporte lo wafrani na biso, wakusana de grasa na biso, pwena kukumisa kombo na yo, na manso osali, tondimiete, osali yango, tikati opesa biso makasi ya kola mkana, tongo li susu, pwena servisi ya lobi, pambola musala oyo, pambola motei, pambola moderater, pambola molandi, na kombo na Yesu Mesia. Boutoua lelo, bomba moko na moko. Reçois l'honneur et la gloire pour Zanzambi. Tolobi Soussou. Merci Seigneur Jésus-Christ. Alléluia. Amen, amen. Que Dieu vous bénisse abondamment. Bonne soirée. Bonne nuit. Boutou malam na kombo na Yesu Messia. Kabola audio oyo. Kabola vidéo oyo. So osana requête na yo. Osana sujet de prière na yo. Bengangai, numéro na komi wana. Tous mes coordonnées sont là. Benganga to solo là pour un suivi à prière.
soposa na posa ko sunga Eve oyo ke nemosika benga peto solo la nyoso ya pa lokumu na Nzambe. C'est ainsi que Dieu vous bénisse. Bye bye.